Merci mingi, papa Roger, mpona kozongisela ngai maloba. Ezali mpasi mpe mawa mpo na biso Bakongolais. Bakongolais ebele wana na Poto bayokisi Bakongolais soni. Lelo soki omoni ete ezala Bamalien bakoma koseka biso. Tala kaka Bamalien oyo bazalaki bato pamba, oyo bazalaki baboyi na biso ntango na ntango ya kala. Lelo Bamalien bakomi kosakana na biso. Mpo nini? Mpo ete biso moko tomisambwisi. Ezali mpasi mpe mawa. Lelo bato mosusu bakoki koloba na Bakongole tala na Poto, bakomi koloba na Bakongole. Mpo nini? Baye komona ete Bakongole bazali bazoba. Okomona Kongole mobimba kaka makelele. Ngai mwana Panama, ngai nasala navandaka na France, mais bambula ebele na France, français mpe ya malonga ezali te. Mais bango kaka bazali le premier ya koya kofinga président na bango liboso ya caméra. Bino mosi momona na bamboka mosusu politique ezomarcher te, emarchaka mpe bien te, mpe politique ya malonga eza te. Bino mosi momona bapeuple wana bake liboso ya caméra mpona kofinga baprésident na bango. Après nsima bokoloba ete bino nde bozali bien éduqué. Ezali mpasi mpe mawa mpo na bino. Congolais ayokisi bato soni ya na Poto. Congolais basi bayeba Congolais, soki bazoyoka kaka Congolais, bazomona kaka lokuta na lokuta. Bikolo ebele basi bayebi kaka ke biso bato ya lokuta. Mpo nini? Boyokisi biso soni na Poto. Bazoloba quand même ke tosimba na maboko, tokende totonga mboka na biso, mpo ete ntango mosusu ekoki kopesa chance ke lobilobi mpe tozonga na bamboka na biso. Mais non, kaka bozoba na bozoba. Bandeko babolingo, oyo tozalaki na yango, yango wana. Na banzi ete oyo tolobi, moto na moto azwi part na ye. Mais boyeba yango ete bandeko, avant ya koloba mpona ke bajournaliste ya Journal Mille bazali mal éduqué, boéduquer nanu bato oyo balekaka liboso ya caméra, oyo bino boyebi bobengaka bakombata. Makambo ya bozomba, ya bosoto, ya saleté oyo bango balobaka, boteya bango nanu, bopesa bango nanu éducation. Bino boyebi oyo nde bino bolobi ete bozali babien éduqué, boteya bango avant ya koloba na biso n'importe quoi, ya koloba ke bajournaliste. Ezali mawa mingi. Oyo tozalaki na yango, yango na bandeko ba bolingo. Bozala kaka bisika bozali nde na nsima ya bangonga tokotalisa bino basango oyo tobombeli biso bino. Merci. Bandeko babolingo, na bandi bouti kolanda émission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bobandi kozela. Na bandi ete moto na moto asili kotirer leçon na ye na oyo esili kolobama na esika oyo. Yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwami. Na bandi ete mbala ya nsima, biso bato ya Journal Mille tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpona bino. Tosili wana mpona lelo. Merci mingi. www.zumel1000.com ezali wana mpona bino. Na bandi ete bokozala déçus te nsima ya.